parles devant un oint, il faut pas te digiter. Ozo agitise, ozoningisa lokolo olingi obeta ngai? Non. Quand on parle avec le Saint-Esprit, il faut s'apaiser. Ebembe ya papa na yo. Pasteur, ebembe ya papa na yo kende olamuse na morgue soki na cimetière oyo akunda ye apesa yo mbongo olongwi. Bomoni ke escroquerie na bino na mambo ya Nzambe esimba susu te, bokoti ti na mambo ya batradi traditionnel. Eza nini yango boye papa? Hein? Pasteur, oyokisi soni. Bakisi oyo nyonso asalaka wana, otalaka na biso yango na YouTube. Zela na na comprendre. Donc, botalaka na YouTube elingi koloba nini? Donc, bino bowana bino na formule ya kisi. Toza na formule moko te na bino. Pasa na beti yo. Babeti yo. Babeti yo. Papa Cardinal. Moni onga na boti. Mabele tala. Moni onga na boti etombokeli nga. Diplomate na ngai ekela ba dime na ba offrande du prophète ekei. Shalom peuple de Dieu. Shalom pasteur. Quelles sont des nouvelles? En tout cas pasteur, nga akomi fatigué. Nalembi. Tokomi meme pembe na kozonga, changement eza kaka te. Toyaki apo na ba traitement na ndenge otiaka ba publicité na bani bani. Depuis toye eloko ezo changer eza te. Ma sœur. Ah, ma sœur, ma sœur Inès. Quand tu parles devant un oint, il faut pas te digiter. Ozo agitise, ozo ningisa lokolo olingi obeta ngai? Non. Quand on parle avec le Saint-Esprit, il faut s'apaiser. Maladi, maladi. Jésus kutu na Capernaum. Bible, Bible comment makambo mosusu te. Jésus abela pendant 65 jours. Ni Pierre, ni Simon, nani, ni André, ni Jacob, Jean, ni nani. Moto ayeba ye kaka secret na yaki Judas, malgré na ki ingratitude na ye. Bongo bino kakutu mwa maladi ya moke moke wana nde yango wana bozoloba ke nazosala te, peut-être ya mosusu bino moko nde bolandeli traitement bien te. Daddy. Faute na nga te. Daddy, s'il vous plaît, koloba biloko oloba wana te. Eza esengo te tofuta billet na biso toya awa na Kisasa mpo na toya kozwa traitement ya maladi oyo nga naza nango. Ozoyoka? Moto amemi biso yeyo, moto ayebi aye kolakisa biso awa. Ozoloba maladi ya moke, maladi ya moke tofuta elongo moko ebele mpo toya awa. Hein? Mpo nini bino ba Congolais bozalaka boye? En plus bozotinda ba comédien batia yango na ba gag bando lobela lobela yango par-ci par-là. Bozolia mboka masumu. Boza maudit. Hein? Qu'escroquerie ekoti ntina makambo ya Nzambe. Bomoni ke escroquerie na bino na makambo ya Nzambe esimba susu te, bokoti ntina makambo ya ba tradi traditionnel. Eza nini yango boye papa? Hein? Pasteur, oyokisi nga soni. C'est faux. Naboyi komema ndeko na ngai kuna kote kuna na wabi te kuna escroquerie eza makasi naye naye pa pasteur série ekozala nabetaka boye mupepe na mupepe mupepe na mupepe nakomi eloko pema yo olingi libala na nga ekufa mwasi na nga boyanga nakozonga boye te soki ozali nga solution te soki solution eza te ine tokozonga te po to tokozonga te tokotikala na mboka ebimi ba 5 litres bato ba chaque jour ba 5 litres ba 5 litres ekomi nde na régie des auto nini le peuple pérant Par leur marque connaissance. Connaissance yango nde yango esindi biso tokeyebana na yo. Pasta, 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 pasta. Pasta, tika na eloko wana ko. Papa, frère, tokobima te soki bozwi biso solution te. Mais combien de fois nako pesa makambo oyo? Combien de fois pasteur? Combien de fois na ndenge nini? Yo moto olobaka na TV koloba commentaire lokola eloko mosusu. Okomi tina niveau ya kotia bakisi na sachet, kokota chaque mapangu kotekaka bakisi. Mais ezalaki cop tosalaki na pasteur. Pasteur ndenge bozomona boye, aza na eloko ya Nzambe te. Bakisi oyo nyonso asalaka wana eza ya lokuta. Pasteur, combien de fois na opekisa makambo oyo? Olobaki tosala église, tosala église. Église ozosimba te. Okoti ntina kisa bokoko, pasteur. Moi pasteur, abangi bakanga biso, pasteur. Vie na nga omema nga wapi? Omema nga ti wapi? Na vie na nga nakende wapi? Papa, bakisi oyo nyonso asalaka wana, otalaka na biso yango na YouTube. Zela na na comprendre. Donc, botalaka na YouTube elingi koloba nini? Donc, bino bowana bino na formule ya kisi. Toza na formule moko te. Wana nyonso eza formule ya mama na Ngombe. Formule ya mama na Ngombe. Kende na saso mama na mama Ngombe. Soko okoti na YouTube. Obeti okomi Volcanique TV. Okomona mama Nana Ngombe aza wana. Mama Nana Ngombe apesaka ba formule na nyonso ya bakisi na ye. Toke kaka olakisa biso esika azali, tokutana nde mbala moko lesu tobetabeta ba Volcanique TV. Toke tokutana. Tosala nde boye. Nga kutu na regrete ya ndenge nini yo komiti awa. Yo uti France. Esika mama nana azali. Ah! Aza nde na France. Aza na France. Ah, petit mama nani yo obela wana pa na ye petit problème. Ebela mbongo ebele pene. Regrete nde na mikota ye pene na makambo oyo. Ntango bozosala makambo oyo botalaka bapaster nini oyo bozokende. Moto oyeba ndeni aza paster. Paster na beti yo. Nabeti yo. Paster nabeti yo. Nabeti ye. Pardon frère. Obeta ye. Cardinal pardon. Frère cardinal pardon. Tosolola. Zela nanu. Maladi oyo ezobela wana frère. Pa mama nana eza petit problème. Bamaladi moko ya mikie. Mama nana azotraite meme basi oyo babotaka te. Azotraite yango nyonso tokende mosika te bozwa nimero na ye. Bozwa nimero na ye. Ah mbongo. Mbongo na ngai billet eza na ngai. Mais pasteur faut tika makambo oyo. Yazi vraiment oyo. Abalukeli prophète Samuel. Le prophète. Mbongo na ngai billet nzambe. Plus 33. Plus 33. 780. 780. 058. 058. 679. 679. Eh. Naobandela numéro. Ok. Plus 33. Plus 33. 780. 780. 058. 058. 679. 679. Plus 33 780 058 679. Ok. Wana ozwi mama nana. Ah. Ah. Soki neti biso nde toza kuna na nini na Londres. Toza na possibilité ke tobengi ye atinde biso bakisi. Wana pa mama nana eza petit problème. Petit problème. Wana na seconde problème. Na bino. Pasa la bête yo. Nabeti yo. Papa cardinal. Papa, napesi yo solution déjà. Napesi yo solution. Je suis un ouais papa. Parce que pesa transport na kinde. Pesa transport.